Eh, mama Micheline oye lisusu? Eh, naye lisusu. Eh, pondu ebele boye ya nani? Ya yo. Ela. Eh. Ah, ah. Po bakende kotala nde mama Micheline mosala ye asalaka yango. Voilà. Ah, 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 non, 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 non. Lelo masango na yo ezokoma na kati ya Kisasa. Bamona pondu. De oyo fo nalia yango très bien, très, très, très bien. Ngai ngai na pondu mama Micheline apesi ngai. Mais mama Micheline fo lobaka secret na yo biloko na yo ezobima kitoko eza nini? Secret na nga kaka Kongo. Ah, na lona otie na mabele ozolona. Secret mosusu eza te. Secret mosusu ezali te. Eza te. Ah. Kaka Kongo. Totali manioko mokili mbekamwe. Eh. Nguba deja ndenge ezobota wana elakisi ke après basanza nguba kitoko ekobima wana. Eh. Toya kotala yango lisusu uma. Nga mpe napesi vraiment merci, merci na ndenge okanisi biso. Toyaki maboko pamba, ozongisi biso na koli ya pondu na yo. Nani tozonga vraiment na esengo mobimba. Merci.